Beauté, bonjour, bonsoir. Beauté, beauté, beauté. Na bandi kunyosu tuba oyo tunyosu tuba kolandanga. Na kose presenti na ba onan ba evingate. Na binga mina kombo ya la lune. La lune, la japonaise. Mwa sa mtandu abuye na ye polemike. Na yoka razo se na mina toujours, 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 toujours. Vous s'abonner dans la lune à la TV quand il n'a le bila car vous n'aurez jamais de si ma soleil qui tope et zakuna vous s'abonner n'aime non s'abonner t'es et un mot simple comme bonjour qu'on clique comme ça que nous place et que ça la bien et pas il ya la lune maravilla TV voilà yaminga pour le bila et zate au te l'île de l'eau en tout cas n'a bien été son ami n'a bien n'a pas si n'a bien été. Dans la lutte tellement bas message et lingue belé et belé et belé et belé et belé oh bino moko bozo mon monde entier loko oh et lingisi pona ba popol ba ouya ba problème oh et outi koko ya dimanche na Kishasa antona meke ko beta mon kien beta mon akara na mon akon loko la et en mon kaka bere kane ya raka na Kishasa ya ba accident oh non. Ils ont combien de temps pour message en haut, ils ont eu un WhatsApp, ils ont eu un ton, ils ont eu un WhatsApp, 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 ils ont eu un vidéo, autant d'attendre mon bon habité, n'a pas de tic en haut vraiment beau été, n'est pas de tic en haut, n'a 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 pas de tic en haut. Oh, na kwe komuna na WhatsApp kaba aksida. E bele bele. Kamu singa yin. Ya mingi ya kolo bila ezali mingi te. Yonka tozo lo baka ake. Mi keba mi kebisa. Mi batela. Mokili ekomi na suka. Mokili ekomi na suka. Mama nangai. Yaya nanga. Leki nanga. Mi batela. Opina tozo kako. Mokili ekomi na suka. Toku muna on nabilili. Toku muna on pena alive. Donc il y a mis en colombie zaté le lola ligne sur cabine entre la lalité parce que dans la tête qui tamba la beau respect belé la famille au babungi simon à la bango na au bazar qui ensemble na kati na accident y a mutu kayendeko oyo akine ki kosiko mema bango ko tambu sa bango na makambune ya mabe oyo azalaki na mona kati na voiture na ye po aller ki sa ba milimo ya bato bazar ba innocent. Nzambe a consolé motema ya famille oyo basili ko bungisa mwana na bango. Nzambe a consolé bozala na kimia. Nzambe a mona bino. Voilà, ngai yaminga ko lobeleza te yaminga pe na ko commenter wana ezati na ko pesa kaka moi conseil mon ki to pesa na mo ba idée mo mayele ndenge ni to tambula na boke binyoso parce que mokili esi e bébé. Tala mokili mawa ezali suti na batu. Mawa ezate. Donc na evite ce ki to komi wapi, to kima wapi, to sala nini. Na soye bate. To sala nini, to kende wapi, bande kona biso. Bande kona bisa mi bali. Makamu mi binu bo sala penza. O kon... To mona ra... Mundele asana manji na ye. Manji na ye, jambi boko muna ngoke, asala mutu mabeke, abomanika abatu, akosele luku moko boye, o muna, bino nyo sutibo, boko seetufe pe nango. Bino tu, bozo seka, asana, azo sababilo ba jeste na ye. Me ya bisu bafrike, puko za la kaya, tujur makila. Tujur kaka mabeka, fuka batuba lela, Fuka batu baza la boye, fuka batu bazo nsa boye, fuka bimisa bambongo, fuka kabosa la boye. Atuka, na evite ndini na kuki kolobila. Antuka, eza vuma pasi. Eza vuma pasi. Bande komi bali, via prese, ya onte zomi mabino, tina babilo kwa ana. Okiko simba kase kisa, mkase metrizango pe. Metrizango. Ubi kende kosilia famina bino, kiko niko zwa bande kwa batu baza ba innocent. Bafuma batu tansu babota kama mwana na mwasi moko. Tansu kapika mi bale. Aliyo kiyo kusara bablo kwa ndi wana mabota batu. Osili otiko liko pesa pasi na famia batu. Opesi pasi. Opesi vuma pasi na famia batu.
So moni kimbo oneza ngo ya mabe. Oh, zo aussi so na famille na yo ou bien kiné na ba pay musu kiné ko sala so bi ko pesa ngo o so ba biloko pesa na ba nyama e to na ba ki ko ko sala ba biloko abuna libota batu. Ou bien sala mon famille na yo. Na famille na yo ma papa. Vie après c'est ta la côté ndenge zo sala batu. Ta la niveau ndenge zo mema batu. Ba o oh, nanu bake kuna te. Ba o oh, nanu bake ko simba kisi te. Bomo na konsekansi ya kisi. Bomo na konsekansi ya kisi. Nenge zo mima ba. Ba frère o oh, nanu boke. Nanu kuna la banda kuwana te. Ya banganga wana ba pesa ka batu mbongo. Na bakata ba seke wana bakata ba biloko. Na ba pesa ka binu botambula kwa wana ba mituka. Keni musala. Keni musala. Otambula nuka na biloko wana nakata kofa na yo. Mama nanga nkolo Ezama be na ba frère o bozo ke ko simba ba kisi na bino to bozo ke ko simba kisi na yo luka ndenge moyene ngo ko sisi la ngo ke bo mema milimo abatu ke bo mema ba milimo abatu ezama be eza vraiment ma be zombo mona yo liamo yo ngo na famille na yo ke bo ke ko zwa milimo abatu hein. Eza ma be. Po ni ko sala bandeko na basi vwe. Po na nini. Kaka biso basa mo bozo ako linga biso. Kaka biso basa mo tozo sala ka po na bino. Kaka biso basa mo kaka bozo kine su ko pesra biso na banganga. Eza pasi. Eza pasi. Eza linga pasi penza. Eza linga vrema ma be. So na te kitamba na nga ya mutubo ya mwendo. C'est une passe parce que na raison na famille na nan bazan dingeni o abi ka ba o balo barake to le na ba o bazo le la to se pela pena ba o ba se pela to le na ba o ba o le la ya mo na suite ta bana na mundu na tena mutu c'est une passe courage na famille mubimba na famille ya fi wana sili kutika biso. To ebi ke tous ensemble nzambe azala na yo eza volonté na yo te pe nzambe abate la ba o bazana hôpital boza kana kondima pe biso tous ensemble te ebi ke bobika elika mpeza kapa na yemo kulu abate la bine sika boza bobika bobima comme ça se bobimi na hôpital nandimi sute boko kontine sus banzela na ya ba boite ya ba Yaba konsen en dimite. Boke nda kolian. Oko kali nga fwiti na yomo nandak. Oko kali nga osu nga taba na yomo tumbia o nandak. So pia ko kali nga soki pia ko tokisa. Kaka yomo kon. Kon en dimite nga pe toko zan ambongo sa bilo kona boke nda olia kona. Me telma eza kaka sentima kaya bu jenese. Telma kaka telma sata na sa bongisa ki kamite manabino. Boza la kaka gouple na nganga wana. Nandenge pe eko kumba. Ayoko kumba bino ame mabino. Ti nandenge esika ole lobo kome. Mais ça problème était mais yé ba quand mon frère loba obima na famille wana soki okimi kana ningo kimi tiki famille nezo lela boye yé ba ke ozana kimiate wana kimiate sikoza ozana kimiate wana kimiate atamu ki ozana kimiate papa wana kimiate eza passé bandeko basi. Biso nyo sutu toza ka wana. Biso sutu toza ba jen yufi. Bona nangatande na dati waputa bwete. Biso nyo sutu toza ba jen yufi. Biso nyo sutu toza ba jen yufi. Biso ba lingara. Biso pina banzela. Me okoye ba teke nga. O wana zanganga. Sutu sa walongoni biloko na bango alakisi yote. Okoye ba pete. Me tango yon mouni ki ozo linga mobali. Ozo linga mobali. Mama nanga leki nanga. Yaya nanga mwasi. Na epite jour on sait que Nicolas Liboso et oh bino bobima kina ye. Ce qui peut bobima kabima na bino pe to yebite. Mais biso to zaka si peut to mona kaka biloko abo ekwei. Mais moi to condamné pe ezate mais to condamné ka mubali wana garçon na kende ki kozwa ba kisi na ye na mbongo na ye abimisa kana ba kesi wana po aliana bino. Po
nandimite soki bomonaki biloko wana na kofe na ebongi bokende nandimite mpenza nandimite mpona ndenge moto azaka na soma kobanga loba ta soki oza na esprit mosusu obangi na yo te olobi kaka monfu nakende kaka ma sheri ntango olingi mobali première fois bokutani bino mibale deuxième fois fo lokoma losola nemonaka famille na nga salaka boye solonaka nomona mpe baninganinga na ye eposo ozali motu sa kufa kala ozobima na ye okoyeba ndenge nini okoyeba ndenge nini okoyeba ndenge nini oyeba ndenge nini moto naovivre na ye mwasi nazovivre na ye mobali nazovivre na ye eske aza na monde biso tozovivre eske avokende na ye ti mokolo yango wana oyo esengeli bokende bokende soki ti wapi ifo luko verifie mama ifo verifie leki na nga ifo luko verifie bien sur bolingo ezaka avegle memaka biso emona bambuima ebisotonso azopesa yo bulo mobe na bakuzi olingi te famille eyeba azopesa mwa mike mike oyo ozomeka kose trouve nango nzoka tosalaka maman erreur tosalaka vraiment erreur ozolia mbongo moko boye na ndako bayebi te ozokebima na motu moko boye kekepa na ndako boye motu ayebi aza te mpo soki mama na ye ayebi akoloba bengenanga na ogarson wana bengenanga nanu mwasi wana ozobima na ye omoni te bariske mosusu mpo eya ekozala mwa mpasi parcee esprit ya mama eza na kati esprit ya papa eza na kati bandeko mosusu mpe oyo bazalaka mpe badine na bandako mpe bazaa mwa garson nasepeli na ye te yo mo ntongo ozolingoli obima ozotalaka présence ya grand fono obangi ntongo olingo ta grand esprit ya papa lekino ya nokono obangi nzoka ta mosusu nzambe aza na kati ya frere wana aza na kati ya papa aza na kati ya mama ana nzambe azoutilize leki moko ya mobali na kati ya ndako mpo aswanisako e nyonso ozwaka ntango obima na garson wana te ozwaka ntango obima na fille wana te me yo ozwi likambo wana obombi ozoke kolia mbongo ya motu ya ndoki na balabala ozoke kolia mbongo ya nganga na balabala ofami ata moto moko ata kamano moko ayebi te eza mpasi eza mabe omutu akobima motema mabe me soki famille eyebi mama ayebi leki ayebi oza na noko moko azaka nzunzu na ndako oza na leki moko azaka grand frere moko azaka matata na ndako moni te okotambola alaise parceke ntongo tolingo obonga mobima oyebake oyo azala na ndako akotianga ma alaise osani ofandi ye mpe kuna ntango amonake lekino wana mobali alingaanga te ndeko na wana mobali papa lekino wana alingaanga te okozala na kimia na yo okowumela mpe na mokili soki azaki moto amisala mabe esprit na yo na yaye kuna ezotutana te toujours baconfli tina nde mpe libala yango ekende na kokatana na nde mpe ekosilela yango mpe na kimia ma eza te obombaka eza mabe eza mabe ma sheri eza mabe yaya na nga leki na nga betelaka kamarade no kamarade yango mpe ntango otali ke yo momoni mpe eza mpe na bapanso ntango ndenga mpe asplike oyo ibenga ye nanu yaka na ye so omoni mobali oyo akimaka bandeko ya bandeko ya basi mobali mabe so omoni mwasi oyo akimaka basemeki bandeko ya mwasi na ye oyo bandeko ya mobali na ye obe bakamarade ya mwasi na ye motu mabe aza motu ya mondi oyo te ifo vraiment kozala ne mosika ifo vraiment kozala ne mosika tala siko babiloko aboye eteya biso bafille eteya baoyo bazalakake chaque dimanche bino wana wana bobimi pa boke kotambola toke kolia na ba toke kosala boye toke kozongisa boye eteya tozobetelao maboko te tosepeli te toza na mpasi na motema toza vrema na bampasi mposo ozotala mwasi kitoko nde wana akendeka ya ofele abeli te mobimba quel shok na famille quel shok mama asimbi mabele na minute oyo likolo ya mbongo na yo oyo okendeki kozwa ya lokoso likolo ya mbongo na yo okendeki kozwa mpona basentima na yo bamona yo nde mobali zwango lie bandeko na yo tika bafamille ya bato mon frere oubien tika nzela wana kokokata na yango mpe kende teka na yo ata tomonaka bana mibali mosusu mpe bazobelela baju na motu tomona mpe mibali mosusu mpe babelelaka omona azotia mwa baserage ne na mapapa omona azoluka mbongo na motoki na ye ntango azokabela mpe motu mpe kote mpe motu mpe azokende mpe azosepela mpe azolia mpe aza mpe alaise
mibini mulinga ba mbongo kaka boke na kusala kaka na mabaya kaya ba kesi wana ya mabe wana ba biloko moko kaya misibo bisaka mbuli kwa mwaka sibino moko tumuna mundela kusala ba mbongo wana a, ke jamais jamais ake kusala ba biloko moko boye yebike eko pesa mninga na epasi to yebi te soba sala mwana ndenga propre to yeba te mea biso ba fike kumna ndenga salite kumna ndenga salite penza. Imagine c'est comme une langue salée africaine. Vous m'obéissez là encore bambongo, banyoka, ce qui bah mimi, tu habites, tu n'habites. N'abîno on sous vos rêves, vos liens bambongo, on a bon moni, t'as ma cambe, t'as les footy na on, t'as les footy na on. Siko yo mobali kasi yaka siko kimi okimeli ni na yo fio bengaki mobali soki pesa mobali na yo soki pesa kango soki pe camarade soki pe ndeni okwe benga ba innocent bato tamo moni bobimaki ensemble bozo ma pa ensemble siko ikumba ke kotika na yo mama princesse apo ba msusu ba kila nzela na bango siko ne to to lobani siki zala ki je na yo pe na mutu na yo to lobeza ki je na yo. Et c'est là que j'ai eu. Et ça m'a bé ma casse. Et ça m'a bé. Et ça m'a bé penza. Obimina baninga. Continue à avoir un petit à côté. Bozo kene, bozo kene, bozo kene, bozo kene. Ce que c'est que si fait, si li bokaba. Bozo n'a pas ensemble. Bak en l'a roti, kayo, pa bake kozo abamon. Et ça n'a sens de place. Moi, t'es moi, j'ai un mot, et ça, c'est un flou. Et un flou. Balek ne biso abasi. Balek ne biso abasi bandeko na ngai. To pesa na mayele, tozo mayele. Tozo mayele na mibali tozo kene kolingana ba balabala. Tozo mayele. Tango kute na gaso na nzela asepeli na yo. Bosololi na minoka na minyiso na mema e place mo sou pa tout sa famille bon mona. Mema ka ina eglise. Eza bien. Eza bien. Otala musala nini mobali na yo asalaka. Bon maman azo pesa yo azo zongo wapi azo zongo wapi mama nangai $100 elengi sa yo te $10 elengi sa yo te sola parfait to chemise ba repasser elengi sa yo te filage au veste elengi sa yo te ma chérie eza na moi lo côté eza lo côté. Et c'est le côté. Bon, moi, une des achères. Bon, moi, une des achères. Vina, une des achères. Et l'équipe, il y a un ami, ce sont moi, un ami, ce nom. T'as la scolée, le thé, vina, yo, wapi, maman. Hein? Bande, comme il bali, pour l'ami, bozo, ça, il y a un bande, comme bakenda kote ka ana na ba wenzi bakenda kusaba basika je balekio na nini bozo ka mibali. Comment la personne a moins de banane en d'accord? A sa peine la famille pas peut s'appeler moi quelque chose. A quoi que si ma paix qui est-ce? Mais on a qu'un instant. C'est bon, moi, mon bali mounen et ndéwana. Mon bali ngambe ndéwana. Vino kako kinaka koko bimisa ka bambon kaya magika bambon kaya magika ka. Pourquoi kako kinaka koleksa bambon koleksa no ka milimo abatu? De bakomi ba sosoko ou bien bangoulou. Et ça bien été. Et ça bien été. Et ça vraiment bien été. Et ça bien été. Mon nana, koto kimi, mi bimisa. Mi bimisa. Bande ko basi, mou bali nyos oko le kana télévision. Nana o peso peza ide kanango, pe fanta ona mouté manon. Mou bali nyos oko le kana télévision. Oh, nana sala kana bimisa kaba poche manji, suki ba saki manji, suki ba badiyama. Ko linga ta pousa na pembeni na yo. Ko linga te. Ako lia yo. Eza loko la mouto aboko la rambua. Mouko, ata, yozaka na shuru moko, ako chaye wu, ako gange la ye. Eh, bo tu na bato ba boko la kaba niyama, na bandaku na bango. Oh, bah, la rabanioka, bah, lion, bah, bilo, bah, nia, bah, bilé, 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 bah, bon, tout n'a pas monté dans ce cas, n'est-ce pas, bah, zara, sara, bah, bilo, bah, pota, pota, bah, tout n'a pas monté.
Yo quand c'est mani attaque ta boko la ki azaki bébé. Yo ça ko tika e kimi, au tiki kimi ati suko suko ko take. Hmm? E bon mon bon o muta so tin azo foule la yango. Ako lo ba o suko suko fo cede. Ako zo suko sa muto mutema ba ko do dana miyo. Ako do dana miyo muto za ni pembeni. Bo tika ba mi moni ba mi ba yo bazo le kana ba télévision o yo. O azo sala ngai bo azo le ba ngai bo. Bo za na ba mo misika. Na bomo misika ba ya na ngai bande kona nga basi boza bomo misika mama na ngai yo eza ma basi eza vuma basi eza ma be ko luka mbongo na ndenga sérieux bande ko basi bolingi ko teka te bolingi ko luka mbongo na bino mona mutoki na bino moko te Nazo konde na kutuba o wana te, na koti na nusuko o, na biso na totika na toyebi banzela wana te ya batu wana. Eza na ba fi msuba linko te kate, eza na ba fi bele ba linko te kate, ba lingi kami bali ba pesa kaba mbongo, ba lingi kami bali ba pesa kaba mbongo. Omona mwasi tala kitoko ofanda rana kata ndaku, bana tongo tipo kwa zoze laka ere koka, api mana toto moko bo keke pa, api tombo la telefona benga daso moko bo avanda kasuki wapi. Se fo. Tant que son bon a pu se faire, il y a bien. Il y a bien. Il y a mis le monde à un côté à ma paix. Il y a un détour de vie à you. Bolingi côté, kate, bolingi côté, bouillette, kaka, mis sur la vie, kaka, bolingi, kaka, naza la chic, naza la soukina ketch, naza la soukina mille, soukindengi, botolingi la rawana. Donc on a côté, on a salle, on a tout bien. Je ne sais pas si vous avez un peu de temps. Vous avez un peu de temps. Vous avez un peu de temps. Vous avez forcément rouge. Vous avez un peu de temps. Vous avez un peu rouge. Vous avez un peu de temps. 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 Vous avez un peu de Moi, ma mère, je suis un peu plus jeune. Je suis un peu plus client. Tout le monde avait passé que tu étais un peu plus jeune. Moi, je suis un peu plus jeune. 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 Je suis un peu Siki nani? Ozo nuna kaka nanda kuwana. Na mda kaba para. Ozo nuna kaka wana. Olinko te kate. Olinko te kate. Eza ma be. Eza ma be. Oza mi te mama be. Oza vreman mi te mama be. Ba fio baza lo kosu la mbongo. Oba linka ka. Ba ngenga ka lo kola mbuma lilala. Ba muna ka yika ne bel. O sala ka bel. Ongo kasi ke luka mbongo. Ke luka mbongo. Quel est le bon moment? Vous êtes quand nous affirmons. Vous affirmez au gomit tout le sacoute tête. Même si ma vie de goutte m'a mort. Quel est le bon moment? Vous avez bien. Vous avez côté quand ma fille qui chasse. Ma déconnexion, c'est belé. Et belé, surtout, ma ligne, ma cabelle, milaine, ma ligne, ma tambour là-bas, mon accueil, des jatans. Ce qui jatans va bien en rango. Aso mwana ki kote ka pot mamikata mwana ki teka aso mwana ki lokwa mabe chaque jour manzaka chaque jour basile chaque jour alinyaza kana suka milai ba mwana ki kayende ka mama lopango bande kula nga basi umoni suki moi aso debu aso force na moto ki mobala mabe pa kusa pembe na ye akobanga otavu ma moi sio esprit na ye lokwa ezana na boye akobanga Pokuta na bakumu susu na vino ko nzamba wepane paske amona ke ozo debuye na vina yo. Ozo luka na vina yo. Nzamba ko bate la yo partout ko zala. Meso zaka mwasi fi moka ba paya weekend nyon se koma ya yo bonane. Chaki samedi dimanche yo bonane. Eza fou. Eza mabe. Eza vouma mabe. To boy na biso te biso supe to bimaka me. To bimaka. Iya to bima me. Eko mate habitude. Non, ils ont un film sur chaque dimanche, chaque samedi dimanche, ce qu'a bimité, oh, nanda kuboza, bon mon aki, et bien mon comme il est là, fandi. Ils ont ma b, ils ont un banan belle, belle, ma kolevana, nanda,
Il faut m'arrêter. Ma collègue, comment ça? Tchoukou, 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 tchoukou. De ce qu'a bimité, mouté mes os simbaté. Mouté mes os simbaté. Faut que ça bima. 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 Ma vie, c'est pour ça que c'est pour le bébé qui c'est belle, ça a dit bon, oui, bébé qui si, et bon, ma cabo, oui, bébé qui si, soukanango et soukakamabe, mais bon, ni kaka, coquin, des kako kamana batou, un bon, ni kaka, n'a pas journaliste, vous autres qui cobengi, ça va, vous autres, mon caponais, vous allez vous publicité, vous pouvez se scotter ça, ni tobenga bango, vous autres, là, vous publicité, pona nini, yama, et l'eau comme ma bé, et côté, l'eau comme ma bé, et ça la côté ma bé. Pour être à Bamisus au Batikali. Pour être à Bango. Et comme à qui pour qu'un assimba ou à Zobanga. Eh, ce qui m'a dit, ah, son assali ou ma bé, son assali ou ma bé, son assali ou ma bé. Et ça qui t'a côté. Et ça vraiment bien t'a. Et ça vraiment bien t'a, bien t'a. Botika. Botika, qui ne possède pas qui si yo. Botika, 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 botika. Et ça m'a bé. Si on a dit que c'est un peu de temps, c'est un peu de temps. Si on a dit que c'est un peu de temps, c'est un peu de temps. Si on a dit que c'est un peu de temps, c'est un peu de temps. Si on a dit que c'est un peu de temps, c'est un peu de temps. Si bien. Kaka kisi on kaka dit que c'est un peu de temps, c'est un peu de temps. C'est un peu de temps. C'est un peu de temps. C'est un oh non, tu y es pas qui est dit à Balaki Moutabakis, à Balekro Bunda, à Zobunda, ton mon abyssonios. Après, si ma pasteur, ma pasteur, après ça va passer, ma pasteur, le baron, yos, tu baye banana monde, ba comment, ko simba bongo, ba comment, ko aide pe ba misusu, ou ton mona, binusu tozo mona, pe ton mona, ton monaka. Si vous avez bien comme ça, vous pouvez vous faire un peu maman, papa, vous avez un peu de temps. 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 Vous avez papa nanga mama nanga nini passez un peu partout passez un partout. Kende teka nzamba kupambolo. Kende teka, kende sala, kende luka. Yon nzambe ka sala bakweza na biso, bo zala na mawa. Bo biloka bo soki jeni fi ya zo sala. Be tanso mso kwenye kwa bima ba weekend na bandila bu zoba na oza anangote. Oza anangote, ba mibali msupo kwa zoka batao, ba jeni ba jeni gaso makasi, ba batu mfuko pesa kapamo pena kayo makasi. Faut qu'on pèse pendant mon sang, mon pendant son sentier pendant que le week-end cambaye pendant un dako. Le moins on t'attend au côté de quoi la voiture qui décousse, bah concerne ça, pensa-t-il. Parce que l'autre qui n'a là la lundi na obima. Mbote mbote mbote, na suki na ngana ba obaza matu ya koyoka ba yoka. Emingo le belezate ba courage belé na famille au nyos ba bungi simwa na bango, na ba obaza na hôpital ba bika. Aucun n'a rien à manquer parce que le message je me dis il a tenu tellement belle va toujours aller nosawa puis osoyo kanate habiter yon n'a zaka moi me sens habino n'a le baka moi un pas pour ça la kitoko pour na bako yangaï bazala pe na kimia bo s'abonner na la lima vila tu veux quand des nagoye s'abonner bo s'abonner n'a zaka moi me sens habino zaka wana kapo na le baka na office là yamingo le beleza testika pour na salaire rien on s'enga pardon. Nazaka kaya na bino, naza ya mwana na bino, naza peka aleke mpe naza mama, ya bana nina sutu, jete mboko na fami mbimba na pesini wa mbote, ebele pina baninga nanga nyosa o na linga, pina wa uba linga angate, nzambe ya lola na ebike, yenda za suka ya nyosa, na linga nanga peka kabino, na kongo na yesu kusu na pesi bande kututututu wa go bizu, wana tokutani, mbala ya sima, bye!